Bonjour la famille, c'est toujours Gilmas, Nakatia Banalize. La dépression est dans notre communauté. Quand une personne qui n'a pas ton niveau commence à t'attaquer, c'est qu'il y a quelque chose qui le pousse. Moutouloko la Jael Show. Faut que Jael Show, moi c'est Babande Fouana. Quand vous l'écoutez parler, elle insulte tout le temps. Tout le temps. Makambuya malonga o yepena lobaka. J'ai pris mon temps vraiment. Mais Nasuka, c'est comme si j'ai dépassé l'énergie inutilement. Même les Wario, les vrais Wario qui aiment la musique de Fally Ipupa, et en aucun cas bako se pelana makambuya mutuana. Moi na moi suana. Mwana mwasi wana bosali sa bino bat boza ko tinda ye. Mwanga na pesi bino conseil. Bino bat boza ko tinde. Bo pesa ye conseil. Aza na depression. Ba stress ya poto deje bandi. Malili yangoyo bake na taya mabe. Malili. Depression. Place aza ko lala. Eske aza ko lala ye moko ubi ya ba groupe wana. Depression mwana mwasi wana aza na depression. Bo kipe ye te na bilobela. Botala eloko eza na mutu depression azoye balikambo aza kolobati azoye bate makambo azo sala na poto ba memyo na poto ya pamba donc ba pesi o visa billet o mati avion mais loko ye ko sala na poto ozoye ba yango te selon ndenge bino boyokana ki okoya ko sala promotion ti au moment où je fais la vidéo Oyo ayoki penza promotion ya ba Jael wana alobelangai. Eza la Jael, eza la baki sinjola. Promotion ni basali. Yelo kote. Kaka ba insulte. Mwana mwasi oyo fason za kolobela kofi. C'est comme ça na jalousie. Aza na jalousie moko ya niveau ya likolo. Oyo biso tozo yoka. Nga natikala jamais komona ye, mwana mwasi oyo. Na quartier la te kuna pe na badanses natikala komona ye te. Na yebite tamu sa zala kakuna. Me makambo aza koloba, c'est comme si azana souci, a manka quelque chose pa kufio lomide. C'est comme si objectif na ye fala ki azala, soit disant mwasi ya kofi, so ki nini na zo koprande te. Me mama so ki nani Jael. Mwasi oyo, na yebite komona Jael, so ki Jael show, mwasi mwoko ya pe mezana ba mande fwebele ya mkuse boy, azo loba tout le temps. Soki ti omitali, si ka ti te regarde me ma chère, est-ce que vraiment Kofi ozo ben loba Kofi, a oko tche la yo pena lisu, mama. Kofi a sota ba bibisia, a sota soki banani yo ba mirei, a sota soki banani yo mwana mwa soko mi pastere wana mwa ya mkuse bo ya mnuari, a sota ba sinyo sona kaka yo mama, tala Jael yo ka, soki omitala kapi, Tala kapena zala mutya ba realité. Est-ce que vraiment kofiolo mide? Aki kobi mana wabike, mwa si kopine na ngai. Nabike, mobali soko za na poso, avec toutes les danseuses qui étaient là, configuration ba danseuses kofia za la kanango, akende ko s'intéresse na mtu loko la Jael. Oyo eza stress, na ba depression ya poto. Bambongo oyo batu bawaru bazale kotindele na Kongo. Bambongo wana ezali susute. Soki kuna bazale kopese sekanti. Sekanti oba kopese sika na nivou ya poto. Eko zalamuke mingi, eko simbate. Tamusu na poto, azeko kanisa, ako ya ko zalamye bako chela yeka. Ako mi na poto, na bawaru bazale kolobise kuna bazomo na susute. Paske kote kom ezaka mutu na mutu na ndenge na ye. Sika mwana mwasi oyo, selonga. Selon nga, azana katia ba stress, depression. Po soki ay yeba kama kambo ya yiko luka na poto, nde azako lubabilobe la wanate. Nde azako azana nivou wanate. Soki ozako komisa kofi olomide na nivou wana, a pli forte raison, Fally pupe ozala ndenge nini. Paske Fally oyebi yeka kami koloyo. Mais Kofi, c'était un monsieur qui a toujours été là pendant des années et des années. Tobotami Tokuti Kofi. Jusqu'aujourd'hui, Kofi est toujours Kofi Olomide. Maintenant, Moutou Oye Oye Kokuta Nanaï, Tomono Bandi Kolobela Fally, je pense que ça l'écoute à mon côté.
Et bon, vous avez bébani dans moins de un an. Combien de malobo ko bimisa pona fali? Parce que yo za moi si akofinga kaka kofinga. Donc soki kaka batiki yo kaka boy. Okofinga pe fali. Mais na makambo nyoso na ko pesa jamais moi na moi sur yo. Et tort, je ne peux pas. Attaque Gilmas noko ya bana muyomba ya batoto na ko pesa jamais moi na moi sur tort. Parce que koko mané na poto. Avant aya na poto. Tout le monde a kanga ki déjà photo na fali na niveau ya Afrique. Et ça a été confirmation. Depuis, Pemben a fallu à l'obaki, à ça, ce qui général, ce qui commandant, ce qui a fallu à fali. Moutako yé la fali à kofinga yé. Batou e belé, bazar d'accord nanga na makambouana. Et puis, ce qui fallait à yé baga déjà ki bazar kofinga, ou même bango na poto, retourne nous à la kozela. Ba mascarade a fallu poupa. Mascarade a fallu poupa ou à ça la ki a réunion yé na bangoana. Eza mascarade yo pena ne fala ki même pas asala parce que malgré cela batuna yo bazaka la même batu y a pas de changement na gaso moko donc tout le monde est là pour insulter, tout le monde est là pour na koloba ba n'importe quoi, mais ngai pona nga mwana mwasi oyo azana problème ba mani ki wana nyoso bazana ba problème soy botali pena na esprit a bien bazana ba stress moko sous conscience, bazana ba dépression sous conscience, mais ba komi ko bimisango na ba bilobela na bango des personnes ingrates à 100% de baba batoyo boyo ka ba langage oyo ki sinjoro azana ngo e pa azaki na e pa ya ba musicien misus kofiolo mede fasoa lobela ba kofi soki ay aben h donc changer eriche même chose batu oyo batu wana nyoso. Parce que il y a des personnes qui ont des dépressions accentuées, vous comprenez que thérapie na bango ezair bozako invité bango na renani na ba réseaux sociaux bazako se défouler de thérapie façon na bango ya guérison, c'est la seule façon o bako se maintenir normal et muke er bazako sala boy, sinon na kati kuna bazako kufa mutu lokola nani oyo soki Joel soki moyen eza bino batu boye biye. Bopesa e conseil. Parce que nandenga sa ko mema makambu, on ne sait jamais. Na poto, eza na batu ya kofi, bafu ya kofi bazali, bafu ya wera baza, bafu soki ya eritye waza, bafu ya fere baza, bafu ya mutu na mutu baza, bafu se ne papa ki mutu waza fu, eza na ba, na ba fane, so ba mona, ba idolatre, o bazako adore ba musicien na bango. À tout moment, ngana za koloba na ngai, be bana bazi mwana mwasi oyo. Et si kaza kofanda, soki azomona ke, azo sala bien. Me ba depression na ba stress oyo, ekoya ko meme na place ya mabe. Jael, depression ekomema yo na place ya mabe. Ngana za mwana poto ya tongo. I know what I'm talking about. Soki o change te, makambo oyo ekozuwa yo un moment donné. Kofi olomide oza kofinga. Kofi olomide oza kumanke respect. C'était papa ya batu ebele. Aza na bana mikolo. Me yo oza apene na bana mike. Education nini biso tozo mwana kotike la bana wana. Soki oza pe na jongana aza na jonanga. Jona aza irresponsable. Mutu oza kubimana oza kututi la tolo ki oza na jo. So qui est fali, ne fali aza irresponsable. So qui est edi badiata, aza irresponsable. Moutunyo sa ko ndima ko zala mobali na yo, sa ko pesa yo ba ligne de conduite. Sa ko pekisa yo ba biloko za ko loba na ba réseaux sociaux, chaque jour, au moins 3 fois par jour, je te dis, moi na moi sur yo, Congolais oyo aza ko zwa yo neti mobali, neti moi si en tout cas, aza moutu oyo aza échoué na vie. Eza neti mutu yeko zuwa, mwasi loko la karine, abingana oyaza mwasi nanga, na mutu yeko zuwa yo, bazan denge moko. Ifo, eza la mutu loko la evi kikuli wana mutu yako yako linga yo. Paske mutu normal vrema Jael, ata yo moko. Mubali mini yako linga pina, aya, boba nakofanda. Amweki ozoko sabati kwa zana mubali,
un monsieur oya bi ke amo bo soit mutaba diamba mutaba drogue oya zana akipe na yete aza drogue tout le temps wana kondima na ye mais na niveau ya ko kende bino bozo sakana na kombo ya kofi hein dépression mwana mwasi oyo fois dans la dépression parce que mutu oya yebi kombo ya kofi mutu yebi valeur ya kofi eza impossible akende ko loba bilobela na kombo ya kofi na marque wana. C'est impossible et inconcevable que nous ne confions à Kofi. Parce que Kofi a un symbole qui est un symbole emblématique. Il y a Congo. Il y a Kofi. Mais nous avons à l'occasion de rien, nous avons Kofi. A fini na yeye, pe a fini ici. Et nous avons commenté, nous avons encouragé dans les commentaires. Nous avons fait un malade. Ce n'est pas possible mutu asala ba émission ya boy 3-4 fois a continuer kanango et puis batu baza ko sepela soki batu déjà au départ ba chola kabilo ko boy ba chela kango kate nde pe chona changer nde afinga kate mais c'est parce que communauté pe ezana batu baza ko ndima biloko wana pona nga eza échec munene échec pena munene petite chose changer parce que dépression. Ceux qui occupent des dépressions comme ça, ils ont commencé à placer à ma vie. Le stress est à poto. Aux âmes, tu as sika. Mais aux autres, tu as sous poto. Et bon, ceux qui ont bêté 3 ans. Dépression, ils ont dit déjà, dans un mois, ceux qui ont 2 semaines, ils ont dit 2 semaines. Au piqué déjà crise. Au commis la dépression. Le stress, ils ont dit qu'au Kangayo, il y a moins de 1 mois. Et bon, ceux qui ont bêté un mois, ils ont dit qu'au Wapi. Et qu'au Soukilo Wapi. Oh Gilma Salobarati. Oh, nazolo bananga, nazo pesa ba point de vie. Oh, ako se plan émission, ati ba j'aime, ati ba like, ati ba commentaire na ye. Eza yango ya ofile. Namzuna bino toujours Gilma Simuyomba.